Charme na ye protejaka nga lokola lichombe na couveuse okomisi nga lokola rescapa naufrage titanike kolinga nga ya diama Gisele Umba nanalobe yo mon amour téléfortifia de mon corps en cas de rechute alingaka nabondelaka ye lokola bebe ya moi ekila monena pesaki nga ngumi ya suwa ye te o paske nzoto na ye petepete lokola na malemba kolinga nga ya diama Gisele Umba nana trouble yo mon amour. Merci Gisele Umba Diamant Noir. Bonjour et bienvenue sur Diamant Noir TV. La mission de ce qui est liberté d'expression et puis d'opinion. Les lots sont quelque part en Angleterre. Nous penza to yoko awa batu ya pareko. Bazali banani. Bomo na bamuka na Diamant Noir TV. Ndenge bozana nde boyebi. Tozali lelo na conseiller ou azali régional anglo-saxon. Déjà awa koto nyoso ngeta mobimba ba koto nyoso solani. Et puis tozali sous nani. Tozali sous na yemoko azali secrétaire national exécutif chargé de la mobilisation et puis et jeunesse. Ndena bango toujours sur la situation pour les na RDC lelo tout na bango batu ya pareko ya papa ngwanda bazo sala nini. Tout le monde lelo premier ministre Mambalobi biso surtout to landi yango que Félix a nommé batu mais faut appeler sa payer d'explication et tension na katia RDC zali surtout na coalition tout na bango idée na bango batu pareko zali vous a approché na Diamant Noir TV. Voilà c'est ma caméra. Bino nyoso bovandi ya kuya lelo na kati ya Angleterre. Vous a approché à tout à l'heure. Ngana ile penza. Si awa. Donc na mputa na bino parce que quand ça ma carte ngana ya mbaba tibele. Na kati ya Diamant Noir TV na sina présenter bino mais bande bona na bino déjà bamoni na mopanzi na ngana zana na côté ya gauche na ngai bino mo déjà bomoni ke nazali na nani nazali na conseiller régional ndenge na présenter ki bino. La droite n'a pas besoin d'un secrétaire national, n'a pas besoin d'un mais par mon mot, ma pèse un pino, ma Congo, c'est pire, la carte de diamant, pas fait une boulot. Vous vendez pas conseiller, malheureusement, pas non, Tengam na pesa maloba to pesi conseiller na pesa maloba ba ndeko na pesi bino sombote toza na kati ya UK wapino ndeko libita libongo naza conseiller régional. Il y a anglo-saxon, donc dans un conseil régional, et puis dans un chargé, il y a communication, na katina Aparico, na katina territoire, il y a Aparico, maintenant on a ma capitale de communication. Merci. Pourquoi je sais que mal pourquoi moi repère si mais c'est pas grave payer côté na le secrétaire malbe pas na ba Hollande. Merci à maman Gisèle na nsi tozana esengumi ya koyamba yo na UK ngai kombo na ngai Filemon Makeleka nazali secrétaire national exécutif chargé ya mobilisation et jeunesse na kati ya ngomba ya Apareko. Donc lelo to na kati ya Angleterre to yambi moko ya ndeko na biso congolaise donc chroniqueuse journaliste a komeli biso wa poto sola masolo ya mboka donc esengumi ya kozala naye bolanda biso na kati na masolo so merci maman Malbepa na. En tout cas lelo ko yebi likambo liboso to zolo ba ndenge ba peuple congolais bazotuna yango monga lina tuna bino boya pena na kati boye biso kozonga déjà ya papa ngwanda puto yoki yango déjà biso to moni ba Twitter yango ke papa ngwanda lelo azozonga tozobanda pena na wana puto yeba yimoko a dénoncer ka bato to tuna ngo pas secrétaire na moni za bien question yezo dénoncer bato kuna na RDC mais yimoko après avoir kosola na Félix papa ngwanda azozonga na RDC oyo peuple yo service c'est pour wana za génie papa ngwanda. Merci à maman Gisèle. D'abord, il faut que nous ayons fake news. Fake news, c'est une information, une nouvelle, il y a l'hôpital. Félix a été en Poto, après qui na Belgique. Je ne pense pas que vous ayez mis son nom en Belgique. Le bureau peut banda ko akota ki po solo la, batu nyoso ba yebi yango. Donc, mais son nom banda azana Belgique, pe azala ki na Belgique. Ezali information, il y a l'hôpital. Batu bazali kotambusa basangwana ba yebi l'air nyonso balingaka sui bali bafanda pour basala soi-disant ba dialogue na bango faut baluka batambusa lokola
information moko ya bongo lokola ke Monsieur Ngwanda pe akozala na kata masolo wana mais bayebi pourquoi bakonga akombo na ye omoni tango bazalaka même tant que basalaki bagenval na bango oyoka Monsieur Ngwanda pe akozala tosi tosololi na ye po bayebi eke na kata makambo na bango wana so batie kombo na ye akocrédibiliser yango to bakocrédibiliser yango na kati ya bamasolo na bango mais wana nyonso eza lokuta ebayeba ete aza congolais aza mwana mboka na moment opportun po nzambe abongisa ntango lere ekokoka bakomona ye akozala na mboka mais oyo omoni wana nyonso ezotambola eza ya lokuta eza bafake news epi so ndeko libita aza liloba akoki kobakisa place wana wanga likambo yango obakisa kaka tolobi yango on a beau parler sur façon ya kofonctionner ya bandeko na biso baza na opposition soki tobe ya opposition to bato baza na pouvoir et surtout bandeko ya IDPS bazofonctionner kaka na mensonge kaka na mensonge parce que babiloko oyo bazotwite wana ezali bango bazotwite yango quelque part oyo babi o Monsieur Ngwanda asa komi dépassé Monsieur Ngwanda yete osa eloko monté aza modèle te au moins quelque part batwite Monsieur Ngwanda azozonga na Kinshasa azoya basololaki na président Félix wana nyonso ndenge secrétaire auti bango bazosala en sorte po bayebi ke lelo discours to makambo Monsieur Ngwanda azoloba bakongolais nyonso lelo batiango na mitu na bango bakongolais nyonso lelo bacomprendre que situation ya Congo ezali l'occupation situation ya Congo lelo ezali plein ya balkanisation alors bato wana po baluka crédit po peuple atala bango lisusu yango bazobinda bakotisa baeseri kombo ya Monsieur Ngwanda na kati ya masolo yo mpenza maloba na likambo oyo eza matata parce que tomonaki marche bato nyonso batelemi balobi baboyi Rosar Malonda mpona azala na tete ya seni tomoni marche esalami bamarche ebele esalami mais tokamwe boye bato bacomprendre te batala na kati ya marche drapeau ya Paris mpe etelemi bango mpe baye komarche quelque part bino lelo ntango ozolobaki likambo mboka eza na occupation balkanisation mais bozoprépare mpe aussi 2023 sikoyo jeune nini oyo ezojouer appareil ko akomi na parti politique to papa Ngwanda alobi ke bosala mwa likambo mpo ye mpe azozela ntango mosu na élection quelque chose non maman Gisèle na banzi appareil ko ezalaka parti politique appareil ko ezalaka mouvement ya résistance tolobango tokangami na lamuka non ocomprendre biso tokangami na lamuka te tokangami na peuple parce que bato bazolanda lamuka oyo bayaki kasima na comprendre absolument rien mama Gisèle Monsieur Ngwanda azomonana te bango bato bazomona mais tika na lection esala ya moto azomonana te est-ce que yebi ke makambo nyonso esalami na mboka na biso Rwanda kosaka na biso te même Uganda eza boutique awa les banglais bacanadien des américains bato wana nyonso mais nakopesa exemple ya président ya mboko place youti akendaka na mboka na biso ex président na bino Sarkozy akei kuna alobi na bango bavandi azoloba na bango mboka na bino fo bokabola yango mpe na bavoisin na espace na bino eza monene bokabola yango na bavoisin président na bino mokusi yo na Sarkozy mais tika na yekisa oke non afingi ke eza taina ngasolobi na nga limunene ofinga na bon alors landanga bien mama Gisèle bango nyonso kobanda na président de la république oyo azalaki kuna Kanambe mutu areponde aza te premier ministre nyonso bazalaki kuna ministre intérieur ministre affaires étrangères mutu areponde aza te mais Monsieur Ngwanda mutu areponde Sarkozy akomeli nalina loba no sikoyo lelo soki na site na pareil okomona document monene oyo Monsieur Ngwanda asali mpo alobela Nations secrétaire général ya ONU ya Nations Unies mpo na lokuta oyo barwandais bazosala mais mpo boli kosinforme te eza na kati ya site ya pareko barwandais naye biso tomoni tovanda nini awa tozokota na badistraction makambo omoni façon na bango au travail na Kinshasa kuna ma bakele bino distraction Rosar Malonda boye Kamere boye bayebi ke bino sikoyo boza focaliser na makambo wana bango bazotravaille makasi na baorganisation mpona bapanza mboka po makambo kopanza mboka mama Gisèle ekosalama na nde bazosala tutu wana mais officialisation nango il faut mikanda esalama na ONU do bazokoma bamikanda tala biso balingi biso te bazobomba biso kuna na ONU mokomoso tokosutuka ONU bango adéclaré officiellement allez Congolais tous le président de la République est l'autre.
ministre ya affaires étrangères avandi nie premier ministre mutu moko te mais mutu bazolo bamona na kate ye mutazo sala musala munene donc ba peuple congolais ba bazo sala musala munene déjà mais yango wana eza na site batala yango na ina basule élément mususu na basule avant papa libita compléter tika na basule élément mutu amona na ngati ko banga tena omela makambo to yaka na mabe mutu amona na kate mama Gisèle ye mutabimisa document moko important ya munene ko labisa ndenge nini armée na tuese infiltré na ba officier rwandais. Est-ce que vous comprenez? À peu près 400 officiers rwandais na kati ya armée na ce document mobimba a sali travail à Tunisia. Si vous bateau ba mona na musani ba osa. Bateau ba mona. Merci d'avoir complété secrétaire national exécutif Makene Kana litambo autour de tout na wole bongi na makambo le dit que monsieur Nora Azamoude. Ya maintenant mtalobi te ba non nalanda ki na pena répondre moto wana omoni biloko oyo monsieur Nora autu kosaka no Makene Kana lobi makambo l'infiltration d'armée congolaise. Monsieur Nora azwa ba document ya ministère ya affaires le ministre de la défense ya Rwanda à côté tikuna ça congolais mo wa ça na ko ça ça na Congo oui ba congolais oui lo tu ko ignorer ba compétence ya ba na ba capacité ya ba on na domaine yo ça ni so ko za compétent là il faut na peut-être ba bon na non de la mission Gisèle là ça va mais ba congolais ba ndimaka te et surtout le ko la to na province ya Masango ba mandefu na mandefu tous bapoka so côté na bilanga masango mona ate na masango ya mukini mandefu donc makambo tozomona lelo na kati ya bitumba oyo yango oyo na bato oyo baba mite bayebi eloko mote baza na connaissance te aza même na maîtrise ya dossier te alinga loba na mission loko batata n'importe qui soki bato oyo bazoloba lelo mission nazo ezali na mission bazobenga aza leki na biso leki na nga Timothée Chao, M. Chao, comment on a ça une analyse dans la Belgique, dans Bruxelles aussi. Mais là pour répondre, Chao Timothée, mais yo outil pour ça na kanam de yo zalaki moko ya agent ya service ya renseignement ya ba Rwandais, bato basali que pour occupation vanda et bétonner. Toi tu fais partie. Yo zo missionnaire à modèle. Bon yo za modèle, yo ko s'appelle même modèle. Ils ont infiltré, injecté dans la diaspora pour détruire Moussala, ils ont sapé Moussala. On n'a jamais logique dans ma caméra, on n'a jamais constant dans ma caméra d'analyse de Salaka. On a bina le loge de Moïse Katumbi, le but de la Mouka Hollandi, le but de Konoya, mais c'est le lobby justement mais on va l'anda quand même, miette. Il y a le monsieur Nouré, il faut qu'il y ait la retraite. Mais le même bateau basé na IDPS na Kinshasa, bateau petit. Oh, monsieur Nora Solaki, monsieur Nora Ngwandaza modèle. Mais je suis désolé. Le même bateau basé na monsieur Nora Ngwandaza modèle. Hier azo luka musala. Façon même il y a travaillé. Oh, tatou azo travaillé dans Timothée azo travaillé. Mais tout ça m'appelle de pied pas ya Félix pour m'appeler ça Moussala. Ne va y voir au monde à monsieur Nora. Bazo, bino butu bazo mona qui la retraite, mais bango bazo l'air nyo c'est pas monsieur Nora. Mais je te dis c'est chaque mois dernièrement l'année passée boyoka ki beya yaki abenga ki monsieur Nora kwata. Et bibani na jeune affaire. Désolé on a média. Bino bozo mona moto bobi yaza utilité. Il faut qu'il y ait une retraite, mais bateau bazo na Kinshasa baza bloqué. Baza bloqué, baza na incité. Ce qui je crois que Félix a changé de situation. Pourtant, la logique Félix a changé. Félix a la marge à manœuvre. Comme dit Félix, les alliés bateaux, les Rwandais, les Ougandais, et puis les bateaux, les Ougandais, les bateaux, donc, moi je pense Timothée, ce qu'on a ici, on a un peu de sa combo, au Kati. Pour écouter biso to yebi ko za infiltré ba injecter ko injecter alors keba na makambo ozolo ba ko na compléter le lo mo kepo na ye azalaki soki a travaillé sur le renseignement militaire OK papa libita
atalisa biso Congo bango bakengelaki na Zaire ba Monsieur Honoré Nganda bakengela bango ba tiki l'occupation lakisa biso Congo oyo bino bokengelaki na Zaire oyo ba Monsieur Honoré Nganda batelaki to bakengelaki en tant que officier ya renseignement. Mais il y a pas la comparaison. Question yo. Ezali kana mutu moko te ndi moko te bezana quand même que bateau ba ba na artiste na yambi bango. Bazo tuna bino pe bituna wana. Ya ko biso ko confiance to tena bino moko. Non, te boite maman disait, il y a toujours répondre bango. On balanga te batuana baza ba travailler bazo ko ya bango. Ba yebi ke le peuple congolais a sa conscience na musala o monsieur ko na sali. Ni musala monsieur. Lobi même ba politique so ba ko lo ko na balkanga. Nous avons même il a dit ça de l'obligation, ah bah mais Koti, ah voire même les gens de la FCC, bah comme le baquet, occupation comme une mboka, il y a 7 armées, 7 armées étrangères, les alliés de Papa Libita, maman Gisèle, on m'a dit que les Cambodgiens n'ont pas congolais qui fonctionné, ni ta ligne mboka. Mais même hier, il y a un peu à Londres, l'Angleterre, la ville de Londres. Il n'y a pas le bac qui est comme papa. Mais première question, à tout une question, à Ozope, il y a Congolais ni mboka na été. Tala likambo ucho poser papa Libita question et papa Libita na likambo tali bandero na chata. Congolais ota la message té. Faut la message nini oyo bandero li apparaît ko telema kinango. Na lingi ota la message. Omoni mutu soka yi atelemi alobi mutu ama yela kolinga yoka maloba mutu wana zo loba oreta la azamu lai azamu pousse akata na loboko elonge tenga matoza nini message nini bandero li apparaît ko makinango. Oui, telemaki wana et puis message ni ngulu pa wana nyoso ebimela ki libanda et bato wana nyoso babimela ki libanda tikana exopo ba na marche wana bakene koza autorisation donc appareil ko akene koza autorisation na Kinshasa ke pa ya kosala marche mais appareil ko monike bazu autorisation peuple aye wana bazo bungisa peuple na information peuple wana zo kufa zo bunga bazo pesa ye vrai la vraie information que apparaît quoi ye limbisanga na papier na yo apparaît quoi ya bibota na makambo ye ko bikisa mboka ya ngoyo oyo bozo sala wana ya rosar ya ngoti voilà dans le message oyo apparaît quoi bimis na ngazo ye sa peuple te yezo tala oh apparaît quoi bimi place wana et bango balobaka boye message nini apparaît quoi profiter na marche ya bakoye pa mais bon nakati apparaît quoi et omoni ngai mama Gisèle tala mawana nga limbisanga pisanga mwata muke mama Gisèle na landi bato ebele bazoloba bazana mémoire ya bandeke mais biso ba membre apparaît quoi to ba cadre apparaît quoi tozana mémoire cerveau ya ba to mémoire ya bandeke te bato ebele bazwi makambo yo zo papier na mama bato ebele bazwi makambo yo lokola polémique ya musique lokola concurrence moko loyale kende kotala ba ministère na biso kala omona kam susu ministère moko ba ministère kala otanga ba komona bango te azoloba biso na l'air biso mais concurrence ezaki loyale omona biso to sali boye vie wana kuda bimi boye biso to bimi boye ba komo be tango li solo lelo lokola ko mi passer concurrence loyale mais lina yebisa yo en aucun cas maman Gisèle biso un jour oyo to benga makambo yo ezaki concurrence loyale na makambo donc eza makambo ya concurrence loyauté soki ba congolais ba yeba ke makambo ezo boma milimo ya bato bande ko na bango bazo kufa mboka eza déstabiliser mboka ezo kende ba kongo ya kate apparaît ko ba profiter pa ba ya ko tsalibaya ba ko sepela message apparaît ko lobaka eza makambo solo lelo mo message au peuple nyoso atambola di place wana atangiango omoni bazo zongo loka makambo ya théâtre équipe pour la terre n'avoue jamais ça dit papa Libita lobby to résistant lobby bato bazo kufa na Goma ya solo metondi mate barwande bakoti na mboka ya solo metondi mate n'avoue jamais c'est ma n'avoue jamais kana baza Rwanda ya solo metondi mate babanye mulenge baza ba congolais te ya solo metondi mate. Donc, yebisanga bato modelo yo tala maman Gisèle makambo tout ça la passe na mawana ndinga osakaraté on se comprend alors donc maman Gisèle makambo ya bitumba oyo tozo dénoncer karaté mais tozo sala mosala na l'air nango pene étape nango biso ba résistant
biso ba membre pareil ko tolobaka toujours chaque chose a son temps. Facteur tant au boss en akayangote. Donc tout ça qui n'a l'air tout pesa ba congolais la vraie information, la bonne information ba yeba. Mais la bonne information vous dit que marche là pourquoi pas tant bébé azana nzala. Ba no pesa la bonne information là. Ba no bonne information le lot. Tout ni par rapport au ndebo bimaki na mukolo ana. Kuna nini te bosa kango déjà bino pe boza idée on a likaitona avant parce que personne ne connaît. Chaque chose a son temps. Chaque chose a son temps. Chaque chose a son temps. Bamba te likambo wana l'air yango ekokaki l'air wana yango esalami bongo oyo mpe kosalama lobi oyo ezoya l'air nango ekokoka oyo mpe esalamaki lobi ezalaki l'air ya likambo wana mesieurement tosalaka makambo nyonso na solo na vérité toutilisaka mensonge te mpo to atteindre objectif moko songolo topakala voilà différence na biso. Merci Mama Gisèle. En tout cas, na que tension sur battu une question et ça rappelle pas si pour peu qu'on ait sauté ça la besoin yiba ndenge ni bino bozo tambola awa déjà surtout bino batu ya pariko azoto na pona papangwa et le bino bozo bulia papangwa na tout bozo bulia ba pepe parce que ceux qui mutalobi kaka komwa papangwa na tension mati tango to na bino likamute ndenge ya awa na mboka na bino to tanga komoni parce que boza awa bino so bana ya Angleterre ya kuya tanga tuna bino ba résistance rôle na bino les ezalaka nini bozosala nini mais na kotika bino profite pour répondre aux questions pour ba misusu pour ndeko misusu bayebi te bayeba likambo moko yeba le merci. Merci Maman Gisèle opesaka maloba rôle ya résistant lelo na basi na ko répondre direct par Maman Yala. Il faut ayeba que la résistance basala kango kaka soki mboka na bino ekoti na occupation situation Congo azova na lelo ya occupation c'est-à-dire ba mboka ya bapaya ekoteli bino evandeli bino ebandi kokonza bino alors ezalaka na bato moko oyo bayebaka bazalaka soit libanda ya mboka ndenge biso na bino tozala libanda ya kaka mboka babandi kopesa message na bapatriote oyo baza na mboka kolakisa bango ke bato baza na mboka bazokonza bino bazali soit bakolabo pe bazali na bapaya oyo baza na nsima c'est-à-dire ya une main noire ezodirige bakoki kosala ndenge système oyo bayaki nango ntango bayaki na Laurent Désiré Kabila tozomona bacongolais bazozoa bien toyi libération mais or nani Laurent Désiré Kabila azalaki juste une marionnette ndenge lelo Félix azali tozomona congolais ndeko na biso mais bato bazotire baficele na nsima ezali bapaya wana oyo bazotambusa mboka yango moni rôle ya barésiste ezali pour éveiller bandeko baza na mboka kopesa bango la bonne information mpe koinforme bango mpe koarme bango eza ndenge nini koarme bango ezali na baconnaissance bayeba ke situation toza nango etumbo toza nango tokenda na bénédiction te tokenda dialogue te likambo esalama ndenge ko pepe nyonso atelema lokola moto moko ndenge esalama na bamboka mosusu base souleve bongo babengana régime ya occupation eza na mboka moko te na mokili moko te oyo babengana occupation soit na baélection to na badialogue to na bamasolo esalamaka te yango moni rôle ya résistance tozosala yango toujours poussala yango lelo kambo olobi ndenge nini apareko akomi na kati place bato alamuka bazalaki eza moko ya stratégie na biso tozokoma mpo peuple azwa bonne information na bandi mikoeleki na meki biso alobaki il faut tokende sikoyo na désobéissance civique eza nini tokoparalyse machine oyo ya mboka Congo bapatriote bakosala misala ya ndenge na ndenge topesaki batémoignage soki osalaka na SNEL soki ozali chauffeur quelque part osalaka na RVA oyebi ke anga asalaka na RVA nakobloke eloko moko mpo eloko etambola te nasalaka na sep zaiso sep Congo nakobloke mpo essence ekoma na kisasa te ekolere ekota na bana mboka bapepe bakokoma kanda na ndenge biloko ndenge ezomata lelo alelobi naye komema soulèvement populaire mais soulèvement populaire esalamaka kaka te ndenge mpe babima wenjeli il faut bato babongisa yango batechnicien bazala na kati bayeba soki soulèvement esami bango mpe barécupere masolo non mais maman je na ko compléter la question non moni ezaka non na moni ezaka non eloko lobi oyo ya uta ko tuna ekozala bien bato bazala éclairé po etamisa kozala ye te bato ebele mpe balingaka batuna ta fo voilà d'abord faut banda eloko nini baobenga résistance
D'abord, résistance, c'est un mot français. Vous comprenez? Ok. C'est-à-dire, source, d'abord, voilà. C'est un mot français. Or, ça, ok, il a bitumba, la linga la bitumba, toko telemena, likambo, toko bundela likambo. La linga la faut qu'on expliquer bitumba ya modèle, na modèle ezali. Mais na kati ya résistance bitumba wana, babundaka yango kaka soki bapaya bandeki babeli bitabi bapaya bakoteli bino. Alors bitumba na bato bazobunda contre bapaya wana, babenga bango ba résistant. Siko bana mboka bango na bango so bazana kaka mboka ndenge tozaki na passé na biso entre président Mobutu na Kondo Etienne Tshisekedi IDPS wana babengaka yango lisusu la résistance te babengaka yango bitumba ya démocratie combat politique donc bakoteli bango na mboka mais lobi te ke ba français pe bazalaki te na kati ya gouvernement wana bazalaki o bandimaki basala na bango na babaya yango moni bapesa bango kombo ba collabo. Bino bondimi bosalaka na bapaya do boza ba collabo bozali ko collaborer na bapaya mais eza idéologie motiba la résistance c'est idéologie vous comprenez eza la ba pasteur libale o baza ba chrétien donc baza na idéologie baza na doctrine. Voilà. Pas de problème. Que bagana ba commentaire wana pour peuple congolais. Azo ça dit ndambu ba comprendre. Mais ba msusu ba lik bazo sala effort ba ko. D'abord na le ono exoto. O total ba casser ba vidéo etamboli. Donc quand ça ba oye ba tinsoka ba yebi mais ba sali politique ya nini. Na fou jamais. Ozo na ndamo te. Ah mais yo bana oyamba bango. Moni le nzoka ba bana oyeba na bango. Mais ba lobi ta ka toni mate. Les autres qui ont vu les dans la RDC, ils ont une tension. Ils ont dans la RDC, les autres ont FCC cash, ils ont dirigé une coalition au Basalaki. Tout le monde qui Félix, tout le monde déjà na Emir ça pour nga combo. Tout le monde na yamba qui na Odombo na tuna qui peut question oyo bino bolobaki na ngaki Félix azo sala eloko côté pe a combo ça eloko parce que comment il y a RDC na maboko ya Kabila mais comment on a lelo Félix a sali nini a nommé na kati ya Kabila lelo lecture na bino na likambo parce que le premier ministre a senga explication on a nommé Félix a quelque part Félix remonte à indépendance par rapport il y a remonte na ndeni ya posa makambo 5 Kabila azana au courant pour ceux qui a nommé premier ministre d'accord te pour ya zalaki te soit disant zalaki na katanga bon monte ke rapide na répondre lecture na bino lecture na biso bato ya parcours lecture na biso ba patriote Félix azana pouvoir TP na lingala babi azana pifoté autika pe kozwa pifoté nommé biso tozo lobela na ba rumeur te ba fait na ba constat tozo mo biso bakamu tozo lobela bakamu tozo beza bala bala te un peu exemple ko rapide pour l'action Félix azana pouvoir. Les ana juge président moko Luamba so na conseil comité Luamba autiko kima mikolo bien autiko kima mikolo juge président vous êtes d'accord il y a cour constitutionnelle c'est-à-dire n'importe qui dit Félix Tshisekedi azali président de la République entre guillemets garant de la nation père de la nation surtout to benga donc père de la nation donc tata la biso tata ba congolais nyonso donc ngala leki na âge mais aza tata ya ba congolais je pense à kolo ya poka donc protecteur ya Congo le loso to ba comme na nani Félix mutazo batela biso comme na nani Félix bon ngai na kati ya ndaku tata Félix mama mo comme ne yala ku yala ba no menacer na kilimba on ba Félix na bi tata bazo menacer na mutu mo la mo ka ya mboka tata le bébé le quoi zo meso il faut na kibiso na bisa tata aza na pouvoir. Et puis le modèle ni continue akilisi na modèle ni Luamba wana tata wana juge wana babimisa ye na Milance poli Félix azana pifo président de la République akomo kimisa juge président na Milance bakoti alalisie bakoti na maladi babimi na iti belge et puis bataille des pes bazo zo audace ya oloba ya robert tapé du solo ah président oyebi que juge ayaki pana abina komi na danger il faut ça nini président abi aloko komi na danger faut kimisa yo ngata tata na ndaku ngamu konzi kosuwa kana tata te ngamu konzi ya ndaku ngamu na pouvoir nyonso mwana moko ayo menace na pia bino exemple mo resama na nga muto vie wana que son âme repose après comme les aki malonga pour la meni
na quartier na biso ya ibwana ya vie wana zaki soko meki ko betanga atanga na tumolo ifo ya ko beta un jour dans le bon rapide na vana na lupanga ba voisin moko et pas bandeko mo ba sansa to fa to solo tata moko za na lupango kangama ko ne mutalibani to fa ina ba mère mais mutalibani ya bimana kaleso ya soltex na ba miso ba mère mais on a mais mutalibani pas nous ça makambo abia lukwa kuna mindele na vite nga attaquer tata la libani tata ata audi toilette azonga la bilamba alandanga na kimi na ndako vie wana midi na mando tourner ndako na zoga kufie so na komi na porte na biti viens moi so mpoko pe na tourner troisième tout temps na biti viens ayo ki ngona abiko kibate kele mawana ngapi na team mutalibani ngo azunga mbamo via na bimi mkuba vie wana zwaki omo tata ni rapporter jaba mkuba vie wana mutalibani azwaki akimagi oki donc Félix azana pawate yeba ke bakamu nyonso ezo salama na kati na Congo lelo Félix azana manœuvre au salati ko palanga te bato ba pesa ki Félix pouvoir ba yebi ba limite ya Félix pe Félix ya yebi ba limite na ye mais Félix a en sorte que azo kosa bato ya IDPS kazana power mais azana pouvoir Pardon, rapidement. Maman Gisèle, pardon, rapidement. Zonga na l'air ya Hippolyte Kanambe. Mutu nyonso abimaki na mboka, soka zunge problème na Hippolyte. Lero nanda lukia kima kwa bimamboka. Mais yo mutu oza bien na Hippolyte, okoroki mamboka te. Ozolandanga. Mais lo nyezo sala mutu oza bien na Félix président Mukonzi. Mais pour Ozolanda, mais sonore wanda po aza modèle. Pe azana alingaka dignité na ya kibomoto po azana bo patriotisme ajola kisaba congolais te mboka ezana maboko ya bapaya engai honoré na kokende ko se courber na ba mieti te pa ya bapaya bato ba ye maboko pamba bazumbongo na mboka na biso babanda ko sakanela ka ndenge bazo sakanela soit disant ba éminent professeur omona na mulongo lokwa na ndaka nzambe na kingapati na mwano bango ba na miso na bango ndenga yaki ne sonore nganda jamais na otika na musala ngo alors mutabongo mutakosakana takaka ba dignité nyonso ya deuxième république batu nyonso alors que moto zolo ba yeke ne sonore nganda za modèle te alors faut ya yebisa biso soki ya za modèle donc bazolinga balo ba meso ngana mituni mutuna ndekande onanga mwasi donc bazolo ba mesonore nganda akena mutu azolo ba mesonore nganda akena retrait faut tout na esko faut tout elike pa na ye hier aux relève ya musalo mesonere nganda zo sala ya munene pona Congo mais parce que bazo mona te zo bimate ya za musika batami makambo tension za magasin d'ailleurs des désordres des apparts o bao bazo bao ce qui est là ce que ça par exemple tout exemple tout ça ou bien là par exemple 70 millions ya ba congolais 70 millions ba congolais na Kinshasa to tie ba homme politique ba gros attendre sur 2000 3000 ou 10000 ou 1 million ba homme politique exemple bon mais sonore mbanda ye mo ga wazo mona na te ndenge bango bazolo bazo mona na te bango soki 900 000 o bazo mona na eloko ni baosa aso bazo tanga e kombo mingi baloba mbumo babamba libanga mingi za mbomani yo ye ya hôtel bon ndenge nini place boza so boza 900 hommes politiques 900 ou 1 million mais pour nini kaka ye moko bozo mona ka te peuple aza conscient peuple wana big saka mboka e boye ba peke eloko nyonso oyo ezwaka temps engumelaka yango moto ezalaka eloko elenge eloko adar esimbaka te bomoni bato 20 ans c'est bien ozobeli omona bien 20 ans mais nayebi si yo soki na Palestine plus que 20 ans bazobundaka mpona elika bamboka eza mabele tokoki kosakana na eloko nyonso me mabele na biso mama Gisèle mabele wana bakokoleka mpe bayi valeur na oto yango ere moko nzambe azoyoka mawa ayoka pe kandame bato ndenge nini na pesi bango bomengo ya monene boye bato nyonso na mokili baza nango te mais bazosakana nango okuta bato oka ba Timothée mais bango mutu basalaki mpo bapaya bavana na mboka Timothée donc azo révolté ngaso azoyoka makambo oyo azoloba parce que ya okuta biso ya asalaki na Kanambe bango mutu basalaki mpo Kanambe avanda wana batata oyo bagene oyo mais le là biso abandi kopesa biso leçon mais ce n'aura tika koloba en tout cas vraiment ezopesa kanda makasi na kati na etumbu mon frère biso toza na monopole ya bitumba te mais soki olingi oya kodistraire biso na bitumba na biso et puis surtout na leader na biso oyo azali lokola mwinda ya masuwa azolakisa biso nzela ntango bino bozali kuna bozolia
bozo findisa mboka na maboka bapaya tata wana azomona pasi pour dans un donc peuple congolais batelema. Merci maman Gisèle Naranti ezali penza liloba suka pona libela te peut-être pour la lelo mais bande ngalo on ina ebisa bino penso bolanda biso peuple congolais na ye mo maman Gisèle na makambo ya Congo tout tika oza ba naître Gabonais à naître, Congolais, Brazzaville à naître, Angolais à naître, mais yo Congolais à naître, c'est pour nous na yon des ozika. Biso nyonso ba Congolais, na buzo ba na biso, na mayele na biso, na kindoki na biso maben, makambu nyonso, il faut tout on a bitumbo. Na ina lo bani parla. Ça dit kimoyibi na biso tout on a bitumba. Le kuta na biso tout on bundela nde bitumba. Bo ba Rwandais bazo botra biso mboka na lokuta ukweke lukuta donc oba mama na biso bolimbisa ba mama oyo batambola malamu te otamso sonde to benga bazo sala prostitution batiango nde na kata bitumba mayele na biso to tiango na bitumba o kansonda to tiango na bitumba o mbasu to tiango na bitumba oyo contre papa parce que ceux qui sont pêchés na bambasu biso na biso baka sonda biso na biso mais ba Rwandais bazawana eza mawa Congo eza na avenir qui toko bande konanga mais so luka bandani bako batela yango lobby babundela yango lelo o lobby ba batela yango pour libérer yango Congo azo kena innovation mais boye ba ete ekozala na bana oyo babundela kiye bango pe bakoye bako batela yango bokeba na makambo zo leka na Kinshasa eza ba distraction biso pe to na posa oye Kinshasa bokati to na posa na te to sape na nzoto posa to ya mais tozotala ete mboka eza na maboko ya bapaya bino mozo mona po bozo mba banzemo Rwandais donc biso tozo kosate donc na poko lelo on ko ebisa bino yango na ingeta to pesa en tout cas mbote na bande konyo surtout ya apareko surtout que o bazali penza awa isika bino bozali bokomisa mbote na biso ya Diamano activité to pesi bangonyo surtout et puis batunyo so balanda biso pesa deux personnes pas ebele na kati ya Diamano bopesi na nimbo ben nga mbote na nga liboso na pesi na babundeli parce que za makambo ya bundu na pesi na mama yala abunda makasi à comprendre que mabele batika amote et puis na pesa so mbote makasi na petit na nga odombo mubundeli ekolo c'est grâce à ye nous doit saluer en sorte que toujours aller en contact na mama na biso Gisèle Diamano petit frère courage ko mbate to ko. Merci beaucoup. Ngana opesa mboke na babundeli nyonso ndengi papa Mira lobi bana pare o nyonso oboza na UK oboza na Bruxelles oboza na Paris na Europe na Afrique ba résistant nyonso ba patriote nyonso obo comprendre que mboke za na maboko ya bapaya mbote na bino courage to lembate o makambo eza likambo ya mabele bino nyonso mbote na bino awa mabanga eza te po eza mboka. Merci beaucoup. Merci na balinde kono surtout restez branchés sur Diamano TV. À très bientôt. To kutana ba na Paris. Ah ezaki na mboka na bango na Londres. En tout cas à très bientôt. Merci. Bye. Gisèle Umba Gisèle Umba nakolina na ya Diama Gisèle Umba nana troublé au mon amour. Merci Gisèle Umba Diama.